Ozo confirmer bato que sans monteur nde papa artistiquement ya exaucé papa monoko. Ouais. Mwana na nga obuna okosa poil. Alobi boye soki Jérémie azwa lelo role wana ya kolobela bato asinspira nde epa na ye exaucé. Bonango aboyango. Ah. Nani yango na ndako alobaka te ke eh, Jérémie azwaka lokola exaucé na aloba yango te na ndako. Eh. Mutu nini yango oyo alobaki aza en vie lelo aloba te ke alandaka mamba théâtre aloba te ke Jérémie azwaka lokola exaucé. Mais Chikito aye awa alobi ete moto nyonso ayebi ke nini eh, Jérémie asinspira nde pa sila. Bongo Chikito mpe akokoloba vérité te mpena na age wana. Ah? Na age wana akoloba vérité te. Age mosusu ba age akokosa te Chikito akola ochange te poane mais age mosusu age ya flatterie te. Age ya nani? Age ya Chikito age ya koflatte esu te. Ndeti biso na ba age oyo boflatte pourquoi? Mambo ozoloba ezala ezwama bien te pa bato. Te nga siko nalingaka te bozwa yango bien te pa bato eyokisi bino mpasi me bocomprendre ya vérité. Abetaki mpe mwa biloko, abetaki mpe mwa makambo mosusu, abetaki mpenza. Mais selon exaucé pa mobeta biloko. Eh, ah ngala biso soki tamuta oloba te. Ah, abetaki biloko te yaya. Ah. Mais ba PD nde ya théâtre na opesa mbote te, nakoki encourager le mal te. Eh, ba PD ya théâtre te. Ba PD to ya théâtre bozela kunga apesa bino mbote te, donc oza mbote na nga te. Po lelo équipe nationale toala ba problème awa. Toluka to qualifier na mondial, tokopola na Sénégal, parce que namona ba jogo bango na bakomi basi. Mboka ya na guerre. To ba recruter ba militaire, eh. ba soda bino wana bokomi sikoyo basi. Basi. Ba mitema mabe. Bon, ba ya bomi libumu. Eh libumu. Eh. Eh, bapanzi bapanzana batambola bongo eh. Bo nde nga avandaka boye. Yo osala constat te so navanda tia ata mokongo na kiti te. Ok. Oso ovandi oyo bavanda boye te. Nga kokovanda boye te. Nga azalaka. Mais bango soki baza so Donc déjà émission na bino madame Bevi Kandi. Nayebaka te. Bapesa biso mpe explication wana ezalaka. Wana babeti mpe yango gitakataka. Oka Bellevue oza nani na mboka oyo yo Bellevue yo. Bellevue oza nani? Bellevue oza eloko te oyo Bellevue oyaka nini? Toleki yo lelo Bellevue ti suka. Bazalaka boye. Soki achange saka combien? Nayebi te. Nayebaka te bavivaka ndenge nini bato. Ba mitema mabe. Tozwi mpe mosusu mpo ndenge nde nazwa 3 chaîne wana nasila 4 sila ma 4e nayebi déjà bachaîne oyo nakozwa nde namoi dake so nazwi da dinana. Donc ya kobenga mpe exaucé papa. Mais oui, natala video moko ezalaka eza eza na yoka eza na page ya na page ya nani ya ndeko ya Jérémie. Exaucé nani Jérémie avandi parce que mwa bendeza bali na ba décor. Nani Gatuzo akopesa cadeau. Apesa cadeau na ba mwana na oyo azalaka alobaka alobaka na pe ya moke wana azalaki. Allez, nani pe Exaucé avandi pembeni. Ayebisi décor bino ba papa na nga ne ba ba papa. Et d'accord alobi na ye obobaka na ngai biso ba papa exaucé pe papa na yo. Chikito na minute oyo aza mwana mwana ye pa ya Jérémie. Donc entre autres exaucé papa leki ya papa leki na ye ndenge mo pe exaucé aza papa leki na bango. Ya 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 ya. Pesa normal. Ya ya oza bordi. Ouais na ba na clair ah papa leki na bango. Eh apesi respect nde ba respectaka ba décor ba respecter pe bongo. Ah, ouais. C'est vous ngolo ba mams na ba théâtre ne asela. Makambo batanga na école de base. Yango wana eza déjà ba matière première deya kuna. Idéologie même ya teni nayebi te ke Jérémie na groupe nsima ando change bilamba, andolata lokwa bogo, soki noko nyonso alinga alata bien. Epa video na andosala bongo, Exaucé moto ana idéologie ya teni moko, arépondre mabe kaka na teni moko, banda eti suka, c'est Exaucé. Otya alataka teni moko wana, c'est Exaucé kaka. Sikoyo ese so nakosi te, bokunda ndenge pourquoi dapa wana okojouer, aza na technique ya scène, akope mpe na mwamba idéologie ya teni. Ezosaki na idéologie, azwa bubu na ye, alata bubu na ye sikoyo ya molai, azalaka nango kaka, alobela maloba mabe, bango mpe esali bubu, mais autrement maboko mikuse. Soki aloba bongo na cadre wana, sérieux. Mais oyo sikoyo lelo, Jérémie lelo, ata Jérémie ya vie de loin te, Jérémie lelo, ata Jérémie oyo alekaki na groupe Simba te, achange style de vie, pardon, achange style de jeu. Sikoyo ya Jérémie style de jeu lelo, as'inspire nde sikoyo epe Exaucé. Esili, non non, ah, esili. Soki Chiki tokolobake ainspiraka kala epai ya Sila, mais lelo akomi koinspire pa ndenge tokomo, mais otiki oyobaka s'inspire pa Sila, omati mpena sa makambo lokola Exaucé. Donc yo olingi olobaki Jérémie azotambola na bapa ya Exaucé? Ouais, baotambola bapa ya mwana na nga. Et voilà, entre tension et réflexion, la vérité prend forme. Bienvenue, mesdames et messieurs, sur votre émission. Vous avez droit de savoir à travers moi, votre humble serviteur. Le petit-fils d'un bon maître, l'élève des casses et l'artiste, je suis Exodo Mikebi. Nous sommes sur Haute Bascule, naloba na bino toujours. Bango kuna bakotakataka, biso koto toakosala mosala, toakopesa vérité forme. Je profite pour dire un grand bonjour et big dédicace na baye nyonso oyo bazwaka libaku ya kolanda biso, en tout cas oyo bazwaka temps ya kocommenter Exode Mikebi, balingaka Exode Mikebi makasi. En tout cas bambote ebele epai na bino, bambote ebele epai ya Laetitia Mokango, LM Laetitia Mokango, en tout cas bambote ebele epai na yo, bambote ebele epai ya mama Ani Mputu, mama Ani Mputu, bambote ebele epai na yo, bambote ebele epai ya Jemima Mavungu, bambote ebele epai na yo, pe puis bambote ebele epai ya Sylvie Njoenjoli, maman Sylvie Njoenjoli, en tout cas bambote ebele epai na yo de la part de ton frère Exodo Mikiebi. Voilà. C'est par ces noms que nous débutons notre tranche d'aujourd'hui. Je dis toujours, je suis avec Sans Monter. Chose promise, chose faite. Toyebisaka bino, biso makambo oyo tolakaka bino. Toyaka toujours koréaliser makambo oyo tolakaka. Journée ya lobi eleki, toyebisaki bino ete tokoya kosala analyse sur ba sortie médiatique. D'abord, premièrement, il y a Exaucé Papa Munoko, tout le monde qui sortie médiatique na ye, et puis ba émissionnette oyo esalamaki na sima ya ye kosala sortie médiatique. Tozawana na Sans Montière que j'ai dit bonjour et bienvenue. Bonjour na Exode Mikebi, bonjour na famille Bota partout na monde, famille Bota mokili mobimba, mbote na bino. Donc déjà mbote na ba communicateur, ba communicatrice, madame Belvi Kandi, ba défenseur nyonso. Oyo to lokola biso tosalaka défense et sécurité ya madame Belvi Kandi. Donc déjà mbote na ye, mbote na ye mwasi ya libala. Mbote na nsima madame Belvi Kandi, basi nyonso babala bino, donc déjà mbote na bino. Napesi basi tout ya mabala, mbote na bino. Donc déjà na baoyo bolati déjà alliance, na baoyo bolati alliance te, déjà soki oza mwasi ya libala, mbote na bino. Donc déjà basi ya théâtre botula mpe, mbote na bino. Seigneur. Mais bapede nde ya théâtre na bapesa mbote te, nakoki koencourager le mal te. Bapede ya théâtre te, bapede to ya théâtre bozela kunga bapesa bino mbote te. Donc oza mbote nanga te, mpo lelo équipe nationale toana baproblème awa, toluka toqualifier na mondial, topola na Sénégal, parce que namona bajogo bango na bakomi basi, mboka ya na guerre, to barecruter bamilitaire, basoda, bino wana bokomi sikoyo basi. Mitema mabe. Bon, bakende kaka na kibasi na bango, bakende ata militaire. Bakoma ba PMF. Oyo bakoka te, bango bakoma ya kolemba koleka na basa solo. Bakoma ya kolemba koleka na basa solo. Baboye te, pardon. Mona mpena moto alembi koleka mwasi solo. Natala bona ka moko, yo liboma te, osama moko koleka mwasi ye moko. Mimi na moni ya mo mimi libumu. Libumu. Bapanzi bapanzanaka. Batambola bongo. Bo nde nga avandaka boye, yo osalaka constat te. So navanda ti ata mokongo na kiti te. Oso ovandi, ovanda boye te, nga kokovanda boye te, nga azalaka. Mais bango so baza so. Donc déjà émission na bino, madame Bevi Kandi, nayebaka te, bapesa biso mpe explication wana ezalaka mpona babeti mpe yango kitakataka. Oka Belvi oza nani na mboka oyo? Yo Belvi, yo Belvi oza nani? Belvi oza eloko te. Oyo Belvi oyaka nini? Toleki yo lelo, Belvi ti suka. Bazalaka boye, soki achange saka combien, nayebi te, nayebaka te. Bavivaka ndenge nini bato ba mitema mabe, surtout bapeda théâtre? Mbote nango bozwango. Te, vomi kota bapede mosusu, mais oyo bana basala théâtre bakomi bapede, bino bozela ko mbote mpa nanga te. Voilà, merci beaucoup. Attends, diriger malgré okosala résumé nango na fin. Quand même, yebisa famille libota oyo bazolanda yo par rapport ya temps dirigé. Donc déjà merci na famille libota, fondation mongo, merci. Badisposaka temps na bango mpona kotala madame Belvi Kandi chaque jour. Badisposaka temps na bango mpona kotala biso chaque jour. À part biso, bandeko mosusu, bacommunicateur, bacommunicatrice ya madame Belvi Kandi. Donc déjà eza blague te, vraiment faut toyebisa bino bamerci, famille libota, vraiment toza flatté. Towana eloko opesa bino ta pa koloba merci. Donc lokola kaka merci moto okopesa bino, faut toloba na merci mpo botala biso, botala madame Belvi Kandi. Donc déjà na kosenga tokonsome film ya koleka lisusu, tokonsome film, bokonsome biso koleka lisusu, bopartageaka biso, bokommentaka biso, surtout bacommentaire na bino. Surtout bacommentaire. Surtout bacommentaire na baj'aime na bino, vraiment toaflatte nango. Bopartageaka biso, bopartageaka biso. Merci na moi mpe na baotélécharge mpe biso, omaki oyo batindeli o capture mo émission na bino. Donc déjà mona moto azwi mpe mwa morceau émission, akangi mpasi mwa asepeliki, bolobaki mpe bien mpo biso olobaka bien. Donc déjà merci na bino. Voilà, lelo Mais faut tosignaler bango, soki madame Belvi Kanda tie fin, tokozwa mpe na bafin ya 3 chaînes comme lokwa 4 chaînes, tokosala analyse te. Nga nalobaka mpona rappel, monaki nalobaka, nakosaka te. Tokosala baanalyse ya bafilm ya bandeko mosusu mpo tolakisa bango combien de fois madame Belvi Kanda aleki bango. Na kocritique trois chaînes différents to différentes, pardon, baloba te kaka bino bolobaka kaka na motu moko te. Tokozwa bachaîne oyo basala film bien, totie bango wana, tocompare film ya bango, tocompare oyo, tocompare, tocompare madame Belvi Kandi, tolakisi pourquoi madame Belvi Kandi aleki bango. Totie siko oyo, oyo mpe aleki ne sila, mais aleki sila ndenge nini? Tala film ndenge ekei, tala film ne, tala film ne, bafoti ya sila papa, bafoti ne eleki ebele te. Tozwi mpe mosusu mpo ndenge nde nazwa trois chaîne wana na sila 4, sila ma 4e. Nayebi déjà bachaîne oyo nakozwa nde namoi dake so nazwi da dinana. So nazwi dinana, madame Belvi Kandi, faut toluka bon chaîne mosusu mpe wana, tozwa bon chaîne Aida. Yaya Aida alobaka aza mwana epa Belvi, ozolingi ocompare bango? Nazwa chaîne Aida, natala bafilm Aida. Namoni bato aza bango pembeni, bape mayele nani masala yango nani? Yves Mavinga. Yves Mavinga na ndeko mobikiso. Nani ya Fifi? Fifi wapena masala ngai ya likemba. Moko mosusu natikilela ye foto seri tozanga sera likemba ya galère abi ozo foto wapi? Alela asala 2 jours, arapelanga kaka obetela baarchive boye wapi na masa likemba. Nayebi kaka na bafifi akoma film oyo baokoma wana eyade akafu. Nazwa film Aida, nazwi film Adina na la douce, nazwi madame Belvi Kandi, nazwi asila namisa sikoyo asila 4, no bakisele 3 épisodes. Nzambi. Na biso vrai. Voilà, merci beaucoup. Lobi tolakaki bato ete tokobeta lisolo. Ya sortie médiatique ya Exaucé Papa Monoko. Mpe ba émissionnette oyo elandanaki na nsima. Question na ngai liboso eza boye: lobi ezalaki mwa likolo likolo, lelo tozolinga mpenza tovandisa indusa bato baolanda biso bacomprendre. Tozolinga toconfirme eloko moko. Malgré yo olobelaka yango te, mwana na yo mpe nanu tomona ye ntango alobela yango te, ozoconfirme bato que Sans Monteur nde papa artistiquement ya Exaucé Papa Monoko? Ouais. Mwana na nga, obuna okosa poani. Aza mwana na yo? Mwana na ngai. Donc Exaucé la vine, groupe ya liboso elekisa ye na TV, groupe na nga oyo elekisa ye na TV, bato bakoma otali, okoma osala théâtre. Oyo eza pena biso bandeko ya mare na bango, bafamille mpe baosilika na age nokoti mamba théâtre. Yo pena na age oyo pena kotanga classe te, sikoyo epa na nga. Nga nde sikoyo nazwaka bachoc wana. Donc ngam nakomisi ezalaka bongo. Bango tuda na batana nde bando oloba déjà, osantike mosusu mwana mpe akimi classe, aye mpe répétition. Ngam nalekisa ye na TV. Moto ya liboso asalisa Exaucé nzonzing, batia na internet, batale partout na monde. Nga mpe kaka ado jouer normal. Ayebisi nga: "Père, naa na style de jeu, mona joua lokwa Kalunga." So napesi oyo réponse: "Père, ondima te, mokoto mekani na rep. Nga mona azala fan, mokolo amekani kaka nazala fan." Napesa ye chance mpo nga akangela bana motema te. Napesa ye mpe na chance. Yango aza oyo aza. Aza oyo aza lelo. Mais sikoyo ngai, ntango natalaki aleka baémission, bato mpe oyo bayambaki na émission, namona na batuna ye parcours te. C'est ça, no batuna ye. So ye mo mpa kovandaka te: "Mama, nga namona Sans Monteur na banda te mpa Sans Monteur te." Ndeti yo tuninga ti, yango na répondre. Mais nayebi mokolo kosala émission, batuni parcours na yo, aloba te: "Groupe na nga pene ebimisanga eza Maintenance." Après Maintenance, nde Maintenance de Sans Monteur ake na Lisboy. Mais côté ya Lisbonne déjà nayoka, mais côté ya Lisbonne, ye alobaki: "Oui, naleka na Lisbonne boye na boye." Seke batunaka question moko: "Pourquoi Lisboy?" Ese batunaka pene ezala parcours? Bon, nandimi. Soki batunaki parcours na ye, eke alobi Maintenance te, ata bandeko na ye, ata famille na ye, bato nyonso baliaka mille fois epa na ye, na bato nyonso bayebi elo aza Exaucé, na baningani nyonso baleka na Maintenance, bazala desi. Mais lelo boye, ye étant que mwana, ayaka lisusu vers yo étant que papa, ou bien bozala vraiment susu na contact te, bosololaka me mingi lisusu? Te, ayaka so envers nga te. Kala kuta ndoko koma. Ah. Bon, peut-être moi ba aloba ye mpe apusa baraison, azalaki trop chic, azalaki na posa focus na chic. Nayebi ka bamona ndako à chaque fois. Soki nazala, soki ngai nde nazala besoin na ye etaki papa, akoyambango. Mais mosusu yebi ke so aza besoin na ngai, ezalaka mwa Moi pas. Nazalaka mpe compliqué, ouais. Voilà, mwana na yo asalaki émission, alobelaki sur makambo na ye ya théâtre boye na boye. Abetaki mpe mwa biloko, abetaki mpe mwa makambo mosusu, abetaki mpenza, mais selon Exaucé pa mobeta biloko? Eh, ah, ngala biso soki ta moto aloba te. Ah, abetaki biloko te, yaya. Ah. Tobana na place oyo alobaki par rapport ya jeu. Toyebi très bien, outi oyebisa biso awa, ye moko ayebisaki: "Oke, nazalaka na mangala moko nakatelaka bato, ezalaka lokola ya mama Kalunga." Alobi boye: soki Jérémie azwa lelo rôle wana ya kolobela bato, asinspira nepa na ye Exaucé. Bonango aboyango. Ah. Nani yango na ndako alobaka te ke Jérémie azwaka lokola Exaucé? Na alobango te na ndako. Eh. Mutu nini yango oyo alobaki aza en vie lelo, aloba te ke oyo alandaka mamba théâtre, aloba te ke Jérémie azwaka lokola Exaucé? Ah. Exaucé ayaki na style ya Kalunga, mais autrement. C'est ça. Teme azalaki mobali, Kalunga mwasi mpe mama ya ton, epesaka différence. Mais soki ozwi ndeko na biso, tout à fait Exaucé. Yaya. Mais eza moto ya liboso te. Soki Exaucé alobi yango, ayokaka, ayokaka, ayokaka epa bato mpe biso nyonso ekomela. Mpe wana baza vie na ye, bazwa mpe ta ya kosolola. Mais mpe vie ayebisa ye ke oui, en tout cas nalanda. Ata kutu vie ayebisi ye te, bato bazalaka pembe na vie, bato baliaka na ye, na bato batalaka, na bafani, bokosa bango na nini? Nani ayebi te ke ajouaka lokola Exaucé? Ah, mais Shikito aye awa, alobi ete moto nyonso ayebi ke nini, Jérémie asinspira nde pasila. Bongo Shikito mpe akokoloba vérité te pena na age wana? Ah? Na age wana koloba vérité te. Oloba vérité mosusu. Oh, age mosusu ba age okosa te, soki tokola ochange te poane. Alobi nini? Oh, makola de ce n'est pas bon. Bien bongisa na micro. Oh, mais soki tokola. Eh. Na age wana osalaka ba aventure pourquoi? Ye soki toyebi te ke Jérémie ajoua lokola exaucé. Ah bi Jérémie s'inspirer pas nalobi ese eza makambo fo tokosa bato na TV. Onika fo leka na TV fo flatter moto okosa kaka. Oh. Nga naloba no ata mokolo moko te nde todefanda madame Belvi Kandi. Mambo madame Belvi Kandi asali te, naloba ngo asalaki. Mpo ndenge fo tokosa bato na TV. Oyo eza te, eza te. Oyo eza, eza. To tosala baanalyse, toloba nombre de vie, nombre de nini, toloba oyo eza te. Oyo ezali. Toloba événement madame Belvi Kandi oyo asala. Toloba makambo ne oyo eza vrai. Jamais tokaka donc comme loka mais âge mosusu âge ya flatterie te. Âge ya nani? Âge ya chikito, âge ya koflatter su te. Ndeti biso na ba âge oyo boflatter pourquoi? Ah donc c'est qu'ils ont flatté nde. Azoflatter, ayebi yango ke ajouaka lokola exaucé wana, eza flatterie. Flatterie sila azalaka source inspiration na ye. Oui, ntango aza na groupe ya Vie de Loin, anoko journée baagitation na ye, bamama na ngai baseka losa bilona baagitation, akosi te. Soki aloba bongo na cadre wana série wana, mais oyo sikoyo lelo Jérémie, lelo ata Jérémie ya Vie de Loin te, Jérémie lelo ata Jérémie oyo alekaki na groupe Simba te, achange style de vie, pardon, achange style de jeu. Oui oui. Sikoyo ya Jérémie style de jeu lelo as'inspire nde sikoyo epe exaucé. Hey, Sili, non, non, ah, Sili. Soki chiki tokolobake ainspiraka kala epai ya Sila, mais lelo akomi koinspire pa nini? Tokomo mais otiki oyobaka s'inspire pa Sila, omati bina salaka makambo lokola exaucé, toujours exaucé. Asala effort joue même, alembisa même nzoto nde exaucé, alembisaka nzoto nde exaucé, asala makambo lokola moto mo alemba makata ya mangala mabe, ye mpe asala effort akoma bongo ebona groupe Simba nde ojoue nzoto akolemba. Pourquoi pas na CDG na technique ya scène? Mais oyebi ke mambo ozoloba ezala eza ezwama bien te pa bato. Te, nga siko nalingaka te bozwa yango bien te pa bato, eyokisi bino mpasi, me bocomprendre ya vérité. Nga nabundana nde kaka mpona vérité. Oyoki no mpasi, mais samoter alobi bavérité moko. Nga siko ndenge bongo to bavanda baloba alobi bavérité moto moko mosesa bo bémission ebele baosala bémission fort. Tonokamona yo te chaîne esala su te, nga na yo tonokamona ngo bazokeli chaque jour. So toye kaka topesi matière, tolobi kaka omona bango moluka moya badéforme yango. Moto akoboya te as'inspire mpe exaucé, eza vrai. Soki as'inspire pa Sila na groupe ya Vie de Loin, eza problème te to na Simba. Mais lelo oyo aza artiste oyo bayebaka epa Vie de Loin te na groupe Simba, ta chandel si déjà ça même technique à jeu na technique na style tout mpe eza mpe moko, idéologie même ya teni. Nayebi te ke Jérémie na groupe Simba ando change bilamba, andolata lokwa bogo soko noko nyonso alinga alata bien. Epa Vie de Loin andosala bongo, exaucé moto ana idéologie ateni moko, arépondre mabe kaka na teni moko bande eti suka, c'est exaucé. Otia alataka teni moko wana, c'est exaucé kaka. Sikoyo ese so nakosi te, bokunda ndenge pourquoi bapart wana okojoue aza na technique ya scène, akope mpe na mambo idéologie ya teni. Ezosaki na idéologie, azwa bubu na ye, alata bubu na ye sikoyo ya molai, azalaka nango kaka alobela maloba mabe. Bango mpe asali bubu mais autrement maboko mikuse. Donc yo olingi olobaki Jérémie azotambola na bapa ya exaucé? Ouais, baotambola na bapa ya mwana na nga. Soki na mwana pene na encadre bien. Encadre bien, bato mosusu mpe baomi kolula jeu ya moto oyo encadre. Encadre nga na encadre mpo asala jeu wana. Nga na nde opesa yango na rep bachef na te ya joue bongo. Après ezomona te yo olinga mpo nga nde olinga mambo koimite te na groupe nanga te. Tika ya sala bongo, naapesela mpe kaka barole bongo mpo nga mona apesa role, nalekisa ye na TV bongo, nakotisa internet bongo. Soki lelo bato baolande. Tomona mimi asala succès ya makasi ebanda ezalaki na TikTok, manda otia telefone batieli boye, moto aotuni baquestion na nsima. Kasi wana eza mpe moto loka acréé des impa lelo bana nga nyonso agroupe na batiktok na banatala bango bacourage. Muyaka na miso na TikTok somo, chef ya répétition nanga muyaka na miso deux fois te. Donc muyaka na TikTok omeka te, natala na page na ekende bien. Maza mwana nga groupe ya chef nanga répétition, eza normal, ya normal, mais elobi te kalobi mona maintenance. C'est ça. Donc bana na yo nyonso na baoyo baza na baoyo balongwa baza toujours le bienvenu na kati ya groupe na yo. Na kati ya groupe, ouais. Mais quand même oza na fierté parce que bana na yo bazo koevre na monde ya nzonzi et puis bato bazolanda bajeu ya mwana na yo ndeti entre autres Exaucé. Ouais. So ozwi neti pa président Ngade Dangade, osala papa mwa tonalité diable. Soki ojoue okoka osupporte te. Papa Egoko mwana nga ngam na forma ye, na encadre même na temps. Mpo na temps. Na encadre ye soki na mito aza epa Ngade ya Ngade ositoli moko aba papa tonalité agupa Ngade na micho. Ye. Bango moso na kuteni elonga kala biye mpe nalongola biso image mambe ya bavideo le notre oseki na forma nga na bana. Voilà, Shikito na kati ya émission wana alobi Exaucé akebaka na bapropos azoya kobimisa, abe aza leki epa na bango, aza leki ya mosika, aza mwana mpe en plus, mais akebisi ye. Wana eza baintimidation, papa. Intimidation ndeni? Mamba ar mwana ni ndenge nini ezosala mwana ye? Abi aza leki, eza mwana. Leki wana eza mamba age na mosala, mamba wana ezalaka te na mosala, mamba wana ezalaka te na mosala. Exaucé collègue ya président na ye Jérémi, ye abengi mwana ye par rapport ani. Donc ye akobenga mpe Exaucé papa? Mais oui, natala video moko ezalaka eza na yoka, eza na page ya nani, ya ndeko wana, ya Jérémi. Exaucé nani, Jérémi avandi mpasi moko mabende eza bali na badécor. Nani, Gatuzo ayaki kopesa cadeau. Apesi ye cadeau na bamwana na oyo azalaka alobaka alobaka wana mpe ya moke wana azalaki ale nani mpe Exaucé afandiki pembeni. Ayebisi décor bino bapapa na nga baluka bapapa. E décor alobi na ye obobaka na ngai biso bapapa, Exaucé mpe papa na yo. D'accord, nani, Jérémie répondre te, tika makambo, tika bapolémique wana, tika bapolémique wana. Oh, mais ça est normal. Ah, donc soki tout décor à reconnaître déjà Exaucé kala. Video eza na nani, na page na bango moko bando opesa. Atika koloba Exaucé par rapport ya Jérémie aza, Jérémie aza lokola papa leki na bango. Nde singa mpe naza papa leki ya baJérémie na leki ya Vie de Loin. C'est ça, leki ya Vie de Loin. Nga nabimi pa Mondweri, Vie de Loin abimi pa Ngadiadia, parce que Vie de Loin aza lokola yaya na nga, parce que baJérémie balokola bana papa leki na nga, ndenge mo mpe Exaucé aza papa leki na bango. Yaya, yaya. Eza normal. Yaya, oza bordure. Oui, na bano na clair, ah, papa leki na bango. Eh. Apesi respect nde barespectaka badécor, barespecte mpe bongo. Mais akebisi ye na mpo ya wuta na groupe ya Vie de Loin, Exaucé mpe awuta na groupe ya Sans Monteur, papa leki na bango. Donc Jérémie na Exaucé baza yaya na leki. Yaya na leki. Exaucé ala bonne émission te, aza grand frère nanga, grand frère na ye, yaya. Oui, yaya. Donc Shikito na minute oyo aza mwana. Mwana ye pa ya Jérémie. Donc entre autres Exaucé papa leki ya papa leki na ye, d'accord, aloba na bango bavanda. Yaya, oyo eza bordure te. Papa leki na bango, bordure ni, bordure ni. Ah non, émission ezala ekozala, bato barecevoir yango bien te, bato bakosilika si émission. Mais au moins naosepela mpo toloba vérité, tokosaka nde te. Ok, donc eza moka ya vérité. Ya vérité nde siko, ouais, tokosa te. Ah, Nzambe, likambo oyo ya kolakisa babien matériel, likambo oyo oloba par rapport ya nga nasombaki boye, nga nazongisaki boye, Exaucé alobaki yango même na baémission, babeza na bato misusu bayaka kosala. So omoni moto asombi mutuka eki abandi kolakisa yango, azosala matalana. Mais Shikito ntango aye apesi même exemple ya bafali basalaka yango boye na boye, koloba nini par rapport a wana? Bato bakanisa Jacques Gubal azanga mbongo, bakanisa aloko akanza azanga mbongo, kasi Exaucé abe mabe te, abiye aza moto ya matalana te. C'est ça, c'est ça. Moto so asombi voiture ekomilakisa, afingi motu te. Mosu abi même eza na bato mosusu badefaka balouer mpo aya nango kaka tournage. Mais ya kosala yango te, aza clair, abi aza moto ya matalana te. Ndeni yo yo répondre soki bino bokopaki babata matalana. Ah, yaya. Nde singa bo moto afandi abiki nga na moto ya matalana te, orépondre point. Orépondre point, yo yo mpe. Na ka wana edérange yo te. Omimoni mpe na kati wana te ya bato ya matalana. Soki yo ozongo ke Boyaka komilakisa te, orépondre papa wana. Yo olobaka na journaliste te, biso omilakisaka te. Eza art, esengaka bongo. Nasomaki mutuka, nasomaki nini boye, esengaki mpe bato bamona ngo, bakopa art efutaka esi nango. Mais ye oyo amoniki avivre ne lokola lokwa kanza aane na bango, mais aboyi nde koyelakisa. Eza normal, surtout Bakongo, babiso bato babandundu, toka pena na culture wana te. Ya matalana. Toa na culture wana te. Mais pourquoi maloba ya Exaucé na émission wana ezochoquer beaucoup plus ngambo na bango? Mais oyo ase sentir piqué ayebi likambo te. Ah, celui qui se sent piqué connaît l'affaire. Connaît l'affaire, c'est yo ça. Mwana teke déranger banani? Déranger Kaka bango. Bango surtout. Kasi base sentir bapiqué. Émission yeyenge déranger bango, émission base sentir baza piqué, ouais. Baza piqué. Ouais, celui qui se sent piqué connaît l'affaire. Bayebi likambo. Bayebi teke sikoyo Exaucé akoloba. Nga mpe nayebi Exaucé, mambo aloba te, malobi. Abi nde bayiba ye makolo, abakisi bona maboko. Exaucé mpe maloba mabe mwana. Abi nde bato baolobaki bayibanga makolo ya eseki, baya ozwa mpe na maboko. Basalela nyonso Exaucé. Nzambe. Théâtre. Mais alors, répondre mpe sur makambo ya nani, ya Eyenga. Alobi Eyenga aya alobaka vérité, azala véridique. Moto azalaka, moto azalaka, comment je peux dire, moto azalaka vrai, ezalaka Cardozo te. Sikona nani? Na papa na ye mpe azalaka vrai na ye. Eyenga responsable bon, yo oyebisi, orappeler mambo fa aloba. Ye moto mpe afanda na bango, yo te. Dynastie yango ya bango, ya bino te. Yo ozala ano nango te. Ye mo alobi, yo boyango papa wana. Obe aboyango par rapport ya mambo oyo Eyenga azoya koloba. Peut-être ye asolola na papa na ye. Kasi sikoyo moto aviva yango Eyenga, eza mambo Eyenga viva azoloba, yo te emele ndeni? Peut-être ye Shikito azwi ntango osolola na papa na ye. Yango kaka toloba te. Eyenga moto aviva mambo wana, Shikito te. Eyenga moto aviva, alobi mambo oyo aviva, yo boyango mpwani? Batuni envers motu te, aloba oyo aviva. Soki yo otemeye papa wana. Surtout ça. Motu nyonso soki esamba, azwaka défense na ye. Bon, soki yo ozela papa na yebise nini, ah, nayaki faux envers bango, azela aloba bon. Peut-être akoloba bongo. Jamais. Mais pourquoi tomonaka bango na baémission te, hein? Bazalaka beaucoup plus gag, ben, focus na na bango. Mais lelo boye, pourquoi à se permettre andimi émission pour aya répondre? Makambo ekomi mabe, temps de la fin. Ah. Temps de la fin, makambo ekomi mabe. Bango comprendre bango. Temps de la fin. Eh, ya, ya. Un jour mokolo makolo abotola makolo na ye, toza. Bonsoir. Un jour mokolo makolo abotola makolo na ye. So abotoli makolo sikoyo, bo atika na nini? Après sikoyo, ntango babotola na oya noni émission wana, koexpliquer so atikali na nini. Soki akokende ya koramper, toyeba ngwa. Un jour mokolo makolo abotola makolo na ye. Émission eza mabe. Voilà, merci beaucoup en tout cas. Tozo continuer. Ezalaki vraiment tranche wana oyo tolakaki bino, parce que koya korépondre ou bien koya kosala analyse sur sortie médiatique ya Exaucé Papa Munoko, boyoki père na ye artistique sans mentir mpona korépondre sur makambo nyonso wana. Sans mentir, tokomi vraiment kopusana pembeni pembeni ya suka émission na biso. Lelo boye to rattraper moi beaucoup plus makambo ya Mams oyo ezosala toujours rage. Émission na ye ezocontinue toujours kolobisama, koloba epa bato. Ozolingi oseka mpo ya nini? Oh, kasi naseki na nga. Ah. Mikolo moto afanda ndako aya te, biso to émission na émission, émission na émission, biso tu mikolo émission. Ah. Mams alobi boye par rapport ya Ina. Ye aza na ye mwana ya Inas, mais mpo na Ina anégligeaka na ye mwa nini yango, mais ezolobisa bato place wana. Siko yango toyeba na bandeko wana bazoma, toyeba bandeko baka pembeni, atanga kuna te. Ye moko aza clair, anégligeaka na ye Ina, mais aza formé na Inas. Babi quand même Inas eza éducation de base. Oyo asali wana, oyo bamonaka asalaka wana, place akokeli wana, asoko na Inas. Yango wana aza nona ba base ba base kaka. Yango wana akokeli wana. Yango wana ti sikoyo aza na niveau madame Bellevue Kandi te. Ntango biso eleka na émission tolobaki madame Bellevue Kandi avalait mona ba professeur wana bato mosusu bakotemela biso. Baluka basala ba émission mbango mbango. Sikoyo bacomprendre que madame Bellevue Kandi ntango ya sisi na ina d'office bato batangisa na ina basisa na ina. C'est ça, c'est ça. Donc mbala moko mwa débat eza te déjà aza madame lokwa ba madame wana. C'est ça normalement. Et puis babiloko ebele oyo bato bazo continuer toujours koloba, bato bazo continuer ko affirmer que soki Inas eza selon bango, babi Inas eza éducation de base. Moto ako rater akoki jamais akika diembeli na Ina, or que Inas nde fruit oyo ya bay oyo babimaka na Inas, bango nde fruit ya Ina ya lobi. Te batika confusion, atosisi na EP3 Matondo, atotiki asosisi na école Tcheka, atosisi na école nini. Ina eza école universitaire. Donc eza institut supérieur, eza école universitaire. Ina c'est école ya blé blanc, eza lokola ba EPD Matondo, Saint Bisumba, Saint Mikate. Hein? Donc, et peut toi maman vous, et peut toi nini, Inas c'est bongo. Donc, mon attaque et peut toi maman vous, nous attaque Inas, moi tout attaque l'école primaire. C'est ça. Attaque l'école à blé blanc. Donc, nous comparer une université, tu vas comment on a makansi wana te. Belgique on attaque université, attaque école primaire. Il y a attaque université, mais bon, bah, soit ce que formation de base, oh, il y a ça les la kuna. Si quoi, on a formation de base wana, mamunio so oh, bah personne à l'université, kuna ba couper sa montée. Mais oh, bah personne à formation de base kuna okuta on des aliments matière première. Ah. Ouais. C'est vous ngolo ba mams na ba théâtre ne ya ça la. Mamu ba tanga na école de base. Yango wana eza déjà ba matière première de kuna. On comprend? Ina c'est ça ndenge moko na ba EPD maman vuvu EP EP3 même so eza eza école ya to ne to benga ba école primaire, ba école secondaire. Jamais to ko comparer na université le roi Ina. Ouais. Parce que Ina eza Ina ba papa Lombe, ba président Roger Vika Mundweri. Il y a Bellevue Kandi. Babi pe il paraît moi na maman Annie Kenny atangisaka et Kenny hein je crois. Ouais, Kenny. Atangisaka. Eh ba komela biso ngona. Oui, akomela ngona commentaire. To ba ite njoka pe ba pa madame merci. Aza parmi baba. C'est que aza parmi ba doit pesa pe ni ici la brevet wana. Ya ya tika boy. Oh bon ça atende. Na minute ça moi n'est pas Bellevue. Moi na quand c'est pas madame Bellevue en moi. Mais kuna nena ça moi na. Aza professeur. Donc soki ezalaki ba série si la bandai kotanga. Pour na rang ba professeur si la pas zata. Eh azati aza élève. Bon aza élève. Pour après Inas akendaki epai te. Pour soki après négligeaka na ye. Soki après Inas akendaka place mosusu to akendaka Ina, to nga tout na rang wana. Aza na ka élève tisiko. Ah ya ya. Mais diplôme 99, na diplôme 2004, na diplôme 2008, na diplôme 2010, bino tout ba diplômé. Ça va D6 bon. Bon yo bana ke ba ça va nga diplôme depuis 1998. Le quoi na za depuis 1998 bon na minute to comme na 2025, na comme na valeur mon licencié. Licencié ça va licencié. Ah ça va D6. Ata yo D6 ya 98, licencié à 2015. Ah ça licencié, aleki yo ça licencié, ça va D6. Ah ya ya. Mais so boké na armée. Yo représenté aux licenciés, il y a la ba document oh eza vrai que aza il y a licencié, yo za diplômé. Mba moko comprendre formation comme différent. Ya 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 ya. Boza formation ni ma to aussi s'armée. Moko bo bani nzela moko to aussi sa mondo katele sali. Mais ça bon moto. Ako mama débat maman d'office mo continue. To aussi ça veut dire que par rapport il y a niveau d'étude na ye. Maman to aussi sa maman, salut mon capitaine. Mais MCU adjudant chef, eza bongo. Mais toi, tu es une entreprise, tu es une Vodacom. Bon, tu es un CV, tu es un boulot. Yo, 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 diplôme na 99. Yo, yo, aussi, si licence na 2002. Yo, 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 valer monde. Ya, ya, tika boye. Bah, tu as un diplômé. So ba diplômé ba komba, nga pe na komba ba diplômé. Oza diplômé là. So ba licencié ba tia ba na bureau. Ye pa ki na bureau. Azaka D6, nde mo na ba na ba 6 na Inas. Voilà, nous sommes à la fin de notre tranche aujourd'hui. En tout cas, merci beaucoup parce que vous avez été tellement nombreux pour la Kolanda émission. Nabiso, vraiment, merci, merci, merci parce que vous avez on a pour commenter, ko aimer, en tout cas, ko partager. Bah, émission Nabiso, vraiment, j'étais avec Sans Monter. Ah, Sans Monter à Betty Lissou, Nzambe. Sans monter. Ouais. Tokomi na biso na suka. Ouais, à chaque fois posa na ngai kozala défense et sécurité madame Bellevue kandi eza assuré. Ok. Toya kodementir tokoya dans lokuta ekotikala koleka awa te na haute bascule. Eleka te. Soki lokuta moko ebimi tokoya awa. Kodementir. Awa bana chaîne ya pembe yango oyo mpena fo totyaka lokola vert. Donc emonana na kati awa lokuta ezala te. Merci na bato balanda biso. Yango wana peut-être bato bakomprenaka te. Yango wana tolobaka entre tension et réflexion, la vérité prend forme. Ah oui, hein. Soki oyebisa ngai lelo bandima bavérité na biso, vérité te ebe biso elamba sepela mpo eza kaka Ezaka vérité. vérité, c'est ça. Merci na baabonné nyonso ya haute bascule oyo botalaka biso à chaque temps, na bato na bokomi baabonné te, tokokama ti siko pourquoi oza abonné te. Olinga kotala biso, ozala déjà abonné, olie batindela kolia epai ya bato, yo moko ozwa déjà mamo notification. S'abonner oyo moto na osabonné na haute bascule te, esala bien. Bato mpe bosabonné na Samo te Kine Télévision te, bosabonné na Samo te Kine Télévision po très bientôt film ya Mi-ange Mi-démon déjà na otiango déjà na chaîne. Voilà. Mbote na manager Tigre depuis Texas, mbote na yo grand frère propre Giba Dibanza, monument Caroline du Nord, motema mama Geneviève Dibanza. Napesi mbote na mama Maluma Kengo, moyembi na nkolo, auti kopesa biso nzembo ma soutien. Donc déjà Jésus Christ ma soutien déjà, bokota na chaîne ya Maluma Kengo to bokende baplateforme nyonso ya téléchargement, bokoma Maluma Kengo Jésus Christ mon soutien, déjà bokomona nzembo eza déjà. Napesi mbote na moto moko bien, Steve Kamanda, moto moko bien, Steve Kamanda, mbote na yo. Mbote na Seigneur Lito, inspecteur Lito, mbote na yo. Mbote na Jonathan Mombo, coachman coach, mbote na yo. Na Lauriane Nguwa or noir, mbote na yo. Donc déjà mbote na ya Sylvie Nzwe Nzoli. Joli, joli. Alalela komba mabe nyonso ya Sylvie Nzwe Nzoli. Napesi yo mbote, grand sœur propre, la mama chérie ya mwasi, napesi yo mbote, la mama Mama chérie ya Claudine mwasi. Bokatola. Mama Claudine Bokatola, mama Gina Mabiala, donc mama famille libota, donc déjà boza. Jemima Mavungu. Jemima Mavungu, mama Esther MM. BBC. Donc déjà BBC Mpoi, la mama chérie bakomiselaki biso bafleur na biso. Azwaki baémission na nyonso tosalaka na yo. E pardon, ya Sylvie Nzoli, baémission nyonso tosalaka na yo, atiaka yango na groupe ya bamama ya famille libota ya Angleterre mobimba. Baza na groupe WhatsApp na bango. Donc nde émission ekotaka, nde tokotaka émission na 20 heures bongo, donc bamama mpena bavanda bango tu bazela yango na groupe, batie lien de ezalaka wana. Da Sylvie Nzoli azwa charge ya kotiela Azwa bilien. charge wana. Ayebisaka noko ngam nazwaka lien na bino na Exode, natiaka yango na groupe ya bamama ya bamama famille bote ya Londres, kuti ya Europe. Ah, ok. Po baza na groupe na bango, mais base ezalaka nde sikoyo na Londres. Abi donc nazwaka mbamo na tie, abi bamama tu na minute oyo baotala baosepela. Abi toloba sikoyo vérité, loba C'est sikoyo mpona ça, vérité. C'est ça, vérité. Mbota suka na apôtre Moïse Kasongo, vidéo prophétique papa bimango ebele. Donc déjà l'homme au tic au tac, bana Brazzaville, le 20, le 21, le 22, apôtre Moïse Kasongo akozala na Brazzaville. Akozala na Brazzaville. Yo moto oza na baproblème minyololo, makambo ezosimba te, maladi moko do badocteur babiki okoti da bondoki, la vidéo prophétique apôtre Moïse Kasongo akoya mpona consultation prophétique. Déjà toyebisa bino, apôtre Moïse Kasongo bamonaka ye ya mbongo te. Bato bokobenga botuna apôtre Moïse Kasongo akosala consultation prophétique combien? Apôtre Moïse Kasongo ayambaka bato ya mbongo te. Ya ofele, ezala kofele bana c'est Brazzaville. ça. Oza na province, oza na kati ya capitale, donc déjà référence eza pembeni na mira wenze na même edenide. Déjà tokozala wana na apôtre Moïse Kasongo na cadre équipe na ye ya communication po to accompagner toujours. Voilà. Donc déjà mbota suka madame Bellevue Kandi. Donc déjà bato bolinganga, numéro na nga eza plus 243 89 911 30 56. Voilà, merci beaucoup. Tout a commencé en beauté, fini avec joie. C'était l'œuvre de votre humble serviteur, le petit-fils d'un bon maître. L'œuvre de Cass et l'artiste, je suis Exode Mickey B. Voilà. Mabote ebele epai ya bamama na biso nyonso oyo bazwaka vraiment temps ya kolanda biso, ya kokonsome biso, vraiment bambote ebele epai ya yo. Tobosani mpe te bapapa. Bapapa mpe bino mpe bozalaka wana mpona kolanda. Merci beaucoup na bino. Merci na baye nyonso oyo balingaka Exode Mikebi, oyo balingaka bacommentaire ya Exode Mikebi, ba deuxième ya Exode Mikebi, lokola Leticia Mavungu, Leticia Mokango, LM Leticia Mokango, ye nde alela yango makasi vraiment koleka. Merci beaucoup na bino nyonso. Voilà, nous sommes à la fin de notre tranche aujourd'hui. Comme j'ai dit toujours, c'était Exode Mikebi. Le cœur de l'homme n'est pas mauvais car il bat à chaque seconde pour que tu vis. Restez chez vous, que la paix du Seigneur règne dans votre maison. Au revoir, bye bye.